Jeune fille na kombo ya Sandra Apolline Nzoto Mobimba ya kufite zali kotambola eloko nini policier Nzoto Mobimba zali mwana o bazali na fayi moko pauvre kasi alingaki via loyenge ya kosakana te ye alingaka kaka bafone Android onongo na sana Apple kingani na na phone iPhone boy ya kifia mutu wana ipolisa ki Nzoto pona nini apola ki Nzoto kopola Nzoto wana utaki wapi nani alaki na baje ya kopola Nzoto na ye eske baninga to banani yango tokobetela wali solo papa la sengi na yo mama la sengi na yo yebisa yaya mwasha vanda alanda po lisolo ya lelo etali ba jeune fille ko ba jeune fille de chance ne ba bengaka ba jeune fille android pasi ye yoko ka lisolo ya Sandra oyo ningisi mokini mobimba lelo awa kaka na cette émission. Explosion munene esalami bongo na Afrique du Sud précisément na Johannesburg na avenue Bri na Jobek Central to Jobek CBD na downtown et pas wapi ba cho ya Gaza et beti kano ya kosakala tele boye komona wana et pe si nungu nungu kasi qu'est-ce qui a été provoqué ba msuba lui ba te bombe na Afrique du Sud msuba lobi no rebel a koti kasi bokoye ba yango lelo qu'est-ce qui s'est passé fuit wana gaz wana et tout ki cause la ki nini to ko expliquer kaka na émission ya lelo nani a esa ki bino députation c'est à dire kaka pona batu nyoso tout pona ba peuple o basabi milai kasi tala na kindu ndeko wali ko mona zali mwana mukete azali mwana moins de 10 ans a inde pygme pygme a ki ko déposer candidature na ye comme étant député na kindu et sengo mwana boy député so ko parce que ba pygme ba ko voter ba voter été so ko mena député pe ba pygme boy nyoso za ki to kaka yango to ko développer kaka na émission les lo pygme pe na député c'est que bien azala ki bongo na yumbi et pa wapi massacre de yumbi na pesa ba to contre rendite azala ki wana a ko bi gouverneur bongo ya ville ya Kinshasa boy ke mwana mboka chantini ngobi la banda ko ta ki gouverneur ya ville ya Kinshasa za ki problème yena vice gouverneur ya liboso o ya longwa ki sika wa boye ba te vice gouverneur mususu mwana mboka je koko mulumba kasi bras de fer entre les gouverneurs Jantini Ngobila na vice gouverneur ba liko we la nini po ba wade ko yoko na bamba le opération ki bo peto kasi lelo mabe ekoti en tout cas komba ya ka je bandi na ville province ya Kinshasa entre gouverneur ya ville province ya Kinshasa son excellence Jantini Ngobila mwana ya Ngobila na ye moko Gérard Mulumba ba ki se la kaye 48 heures tatou mouluba nyoso e bandi na makambo etali gestion ya ville province ya Kinshasa nzoka ndenge ngeto za la kana Kinshasa boye ba personnel oyo ba sala kana hotel de ville ba za na 25 mois en paiement ba futa marate ba tala kaka boye linda linda wo linda linda wo yao tantine linda yo mwaza mongo yao tantine linda lo sako e mwasi alipe kasola za la kobele ngina mobali ya kwitie isongolo bana Djobourg bana Durban bana Cape Town bana Paris bana Bruxelles Angola Kinshasa monde entier Afrique mobimba babito s'abonner massivement na Lokole TV webi Lokole tanga kala na village ela soli kambaza na mboka baole lisa ngiri gogoro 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 Lokole mukunza mboka na mitingi ya koloba na ebisi bino pona ba video du jour na bino pona ba théâtre pona ba émission na bino pona information ya mboka na biso communauté congolaise nion so pe Afrique il y a na Lokole TV sanga plaisir allez au téléphone na yo kota na YouTube kota comment Lokole TV allez s'abonner fina musapi twini bisou bye Radio Collective et un fiston, tous s'abonner massivement, c'est validé. Mobali mbinga na mwinangolo aboya hydroquinone, soki zo tambola ba chéri bazo koya mayanga, na retouve douce tendance affection pana yo. Na sale londi nipondi makena kupenda kasana, shita kwa chapelende wenjoro.